L'heure est venue, il est déjà là où Dieu cherche le vrai adorateur, ceux qui peuvent l'adorer en esprit et en vérité. Maman, bien-aimé dans les seigneurs, Nakoti Kayote Eye, l'album Nakoti Kayote de notre frère Amissine Ibrahim Delphin et son groupe Lumière des Nations. Maman, Toti Kalakaka Boye, Potobine la Nzambe, Nanzembo Kitoko Lokola, Nakoti Kayote. Kokangamana Nzambe, Izalika Bwangolu, avec les chansons Kelema, Atelemi Lisusu, Pona Komundela Bayo Yaye. Encore, Fongola Yabomoy, Fongola Yabomoy, la clé, Likambo ya Fongola. Ngolu, tout est grâce, la chanson toute autorité, Mama et si Lina Nute, Tolo Belango Nandenge Mususu, Tope na langue Mususu, Nyosha, Tobakisa, Loyembo Lokola, 365 fois. Et enfin, glory be to our God. Ma wanande banzembo et pesa melibiso pototi kala kaka awa pitu binela nzambe likolo ezakaka ya kofunga mapona bayo yayi. Oh my God.